toyena ba page moko ndamu ya kozongisa mutu kaka na nzela po ebaki na ela nini na zaka wapi tina na nganini. Bo s'abonner na kati ya Toseka Tobina TV. Toseka Tobina TV, votre chaîne de divertissement. Bienvenue dans l'émission Nabino Toseka Tobina Nwesi Bandi Bandeko Batali site na biso kande to le barabo zalara toujours ebelé tous en enseignement makasi ya beaucoup tanya biso Nabino toujours dans le cadre de votre tranche ya koseka kande to le barato Toseka Tobina na site Nabino bolinga mingi toujours ensemble avec le pasteur John Aiko oyo tozali kopesa directement mbote pasteur John Aiko. Mbote ndona Karine kitoko makasi ka ndo lo barana CP isuko kutana na osuna émission. Vraiment le leso mokola le nzamba sali grâce to kutani vraiment na CP na moni santé p 5 sur 5 vraiment base ka ndo lo bakana. Yango bien. Siko base lo bakisa ngo mingi pourquoi? Te base là si sir mo boy. Ya confiance que vraiment base tout court kaka. Moni c'est plus pena ndenge nzamba pesio esengo na ozo sanango esengo zaka teke na za soki na nani te ngamo okolonga na yebinga tina kumisinga seke na yebi nga yo pendengo zawana yebike na loba wana makamususu ezanso na société tozo na susika ke nzamba linga biso toza bien tozo tambola tozo do bien. On dirait na malobano ninga mingi même mo ba terme kinwa valoriser rango pour ba jeune ba mo loba mo ba terme no kotara et ça ba tout le monde la banzela et c'était une façon pour toi ou ça ezara une façon pour na yo ko valoriser moi ba langage wana. Bon ezara ka ndenge kuteli mutu te obi kande ezara est-ce que ceux qui lona zaki muyibi na bongo mutem na mimi batana ko mo prier kimi ki mangana mutu etikana ngana makanisi n'était ça comprendre nzamba zo ko mutu ndenga zo leleli. So tali kono mukili Jésus tanga yaka tango banzo bakaza camarade ba païen azaki na langage pe ba païen côté A abimi A côté B soko za motei kozala kana angle moko to tikalo zela ka batuna forme ozo zelela te motei il faut kuto e batuna tous les angles soko kutena ba bandi bima lokwa bandi soko kutena batalo koso bima lokoso soko kutena bandumba kuma lokosa ki pe ndumba c'est ça moyen ko captiver. Quand tu as na place ya bateau ba sala pour ba mona valeur non esenge ko linga ki pe bango comme si on tire bango ba ya pied. Oh donc ngana ozara moi ki yanke zara tikala. Sikoyo omoni langage nanga eza codé na bateau yo na li bango teke alléluia bozela to te. Na angle moko ya sima mais na stratégie ya bateau ndike kuteli bango donc ngana za lokwa na frontière ya lola. Moni lola azana frontière pe na li felo. So ceux qui ndako nangeza na frontière osoko munoko batali felo ne alola mosanti na kati mopengwite mais ozana mwana kenene ba province tout ya RDC ozana ba frontière okokuta neti na soki na ba Congo soko mi na province na biso lokola Mwanda moko mona na ba Congo mona lokola na ba kutaba chela omona munoko bangolais na bato RDC tozo ba munoko moko soki kabine mutangola ya kabinda na RDC au continent kwa congolais. Ce peu congolais quand il Angola, on Angola. Pourquoi? À part que portugais na lingala, mais qui langage qui mboka wana, ils ont demandé pourquoi qu'on fait na frontière. O bakata ba sali bilanga kuno plus un côté. Langage nanga etika la bongo ndenge za. Mais n'est pas dit que naza mutako pengwa tote, naza na code ya kozoba tutu. Neti exemple na pesa. Nanga moi si nanga aza na comportement ba chel. Oui, mais n'esprit la basi andako. Nanga basi te na maka mama puta tina tolo anda tongo tipoko to ko fena matanga nani musikili kamuni zana tan elbo magi baneti soki obwaki so moninga na musala te sa misala nyo so ko moninga na ya après 10 minutes kende sukola lata body ono kango zu andro ngobima so mo lotonga ma na saka na ndako pe mingi bosalo pam na konto so ba jeune toi quartier nana zotiela masi na ngami misu yebisa déjà on pousse bulungo fufula masangate. Et donc, moi, sinon, ça te comprend, excité, très bien. Et moi, l'équipe, net mini. Et si on a pris ça comme ça, moi, je suis mini, je suis battu dans le pango. Zou à moi, monter ma place, ma bolingue, na balaba, on a concurrentité. Basi mingi, ba tout le monde, mi bali, bazo, basi, libanda, à partir nanda, quoi, botine, moi, na moi, comme belle, mi ça, mythique. Comment j'ai une fille aux années âge à ces mobile, aux années, comme ici, bi maman, Paul, tellement que c'est un peu fou, ba maman, car na le pango, quand on a dit, on a d'amour. Mwana ma Sophie kuma kwa mwana mama tellement basenga na mapeka soso na kinzonzi bakota na réunion ko la koma koko
Vraiment. Liputan. Tala. Tala na soma kama miki. Jeune fille à côté de mon maman. Ba ko fana bazo tongo mobala so benga nani comment kolo yo azo bengo 4 fois pour yo ba ana zo yate o termine ba maman ko ba to ko loka po bete ba rapport mo ke sanga tin. Njo ndi bozo tonga po bitumba ba mako ko na ba na sima e bundema ki bomule ki ndenge couper na ekoi bozo tonga couper na yi. Vraiment passer à John Siko peut ça moi conseil pas ba maman ba miti kakawana amon ke yeba si ba bali eko yango na zo bisa yo biloko oyo ebomi mabale bele kimisi mibali bazo basi ya pembeni mobali akola kate nazo pesa conseil mobali atoko 60 akobala mona sa 20 atoko kamote mobali faut kinga chaque fois soko moni na couple o mobali moi ça zo moni na mobali moni ngana makamo bolingo na makamusa mike sa ndenga amour mais liboso ba tu no be kebo autorité mobali basana na moté autorité mobali o depuis banyama jamais na mona musiriketa moi c'est la ndiye mobali soko musiriketa moi c'est la ndiye mobali c'est que musiriketa mobali azaleki atindeke tinda boy na mi ya mwala ne ba fona na côté na mi. Qu'est-ce que ça comprend? Jamais dans mon association, moi c'est la diable mobile qui a la autorité. Dans mon abataba, il y a basi ma pose à la 7, il y a mon comme mobile. Mais tu as basi mal à l'aise, parce que pas c'est pas vite autorité qu'on a biso yé. Dans ce petit conseil, les noms na mukili, basi ebele bazangi kozana mibali ya sir, et ate moi ça tout la raté. Oya mba moi ça tout la bazana rêve. Moi ça retourne jamais. Amaka za makoto mibali bazana. Moi si nous connaissons un peu mobile à Kimia, ce qu'on a dans le langage m'a bien marqué tout qui tourne. Bon, on a dit qu'on est timide, on est benga, car il y a des vidéos, il y a des techniques. Tant on commence à l'ibala, notre monde on a battu autant. Moi c'est peut-être des qui tournent tellement massillé. Mais n'a qu'à l'ibala, au moins est-ce que on sous-estime tellement timide va pas faire benanga mutakala, tout le monde a dit va couper n'engagé simba la tote, tout beau tino moi nanana pour quitter si bon. Si quoi vous remarquez, au bien on a ça au bien quand on a pour être bien net, carré. Osaka chéri malamuko ye elo so ika kali aboni ko so benga na seri ya tchaka de cheba na so mona de famille o remarquer mobala uti musala ye o exige ki aso belo abonnement na so bi carte abonnement na tena nda ngamo okolo yo na ye ndako ya nga propre tant na so poto jana ba camarade na so tala novelas to théâtre orono ba ke papa ye o pesa nzela papa lengo ki bo puisa makolo papa lengo kwa cortège président o remarquer yo dans la zone ka ko vanda nya na pesi nono mbote yoku tukolonga mwasi nanga ondimi na mutu no ye no zo kipata ngati siko ba voisin ni bandi mbote nanga et puis dans la zone ka ba mona zo sota ba mona wala kende mais ba kimisa makolo exact po yo kolonga o ya binga dana respecter ba ko pesa ma valeur ndenge ni mobala betanga koleka na soni wana kena kolinde mo maboko sachet akitisi kama kuvanda esali soni Polo ba ke yakawa mona ko la chola bi kuma sa ni sheke ndenga yaki au fenta mobenga masika na kodo nini ngana chaki awa ekei yaka mo remarquer moi si asoba tala kaka wana vraiment makambo mama par amour totia satan partout te bisonde to pesi satan pouvoir na makambo etaliete makambo soki le développement de Christ c'est visité bongisa langage soigner comportement au na libala bokununa comment mabala ya kala ezaka kambongo ngalo kama papa na exemple na komi na âge 30 ans papa na biso ke mboka elinga mwasi sana yeba ya kitima lokola obo buna bana ko papa ona ngo mwasi na yo ye bazo siffler libala zo banda kwa na match libala bali mo kama to swana te tito bota pe bana metolingana te pito franda ko moko tibana bali mabala papa na biso tini comment ya lelo na zo mwasi ngo na tcheli to toke to solo ni babar 6 mois ina na fiançailles bamboko bandroid to kuma na kati ya libala mpan 2 ans après libala kufi ni mieux so panza libala na biso sana mbongo na ba français na bandroid par rapport mabala kanisa na mbongo batanga te me ba respectana de foyeba est-ce que ça me fait non et compréhension ngana zo so sa moi si boy moi ça na android or ngana za na projet na so bala yo to na bala yo comment te mana zo na zo pesa il fallait focaliser na ndake papa bana yo kolonga yeyo mais na zo so na android bon ben on a téléphone ko kemba na pembeni atana kanisi mabete tension ngeko za nini comment to zana iba benga kemba na pembeni c'est qui fait kopa mobile dépasse mon baby sabe na so mama kamo mama par amour so yo kinga Dieu m'entend parler makamu surtout ngwa distraction to tia makamu na se chaka eloko na place conseil na pesi yo ba fille belé bazo tamba na bakombo ki mama kanganga soit disant tata mwasi mama leki na tula non sale comportement na yo ndezo sala ko bimaka faible devant mibali soka lingata pecho ça qui toko comportement azana se abwa kisini pecho mbano so ne mas banda bando tra téléphone
ani mibali ebele or tantôt otalaka ndongo mesana mpo okotana manini trop erreur nazonete soso komana makambo mike biloko wana mama kongola na langage yebaka korépondre soko omoni mwana mobali jeune fille mona kati azomankaka ye to abengaka atiaka lito ya boya nde akomi korépondre mabe mais fille pamba biso mobali abengi oni tante yaka nanu yoka soko maba yo mutu oza na age ya nanga yo kutu na ye nanga boza bakamana ozolinga nga na regrete ye sukaka wana soki atia erreur funda ye c'est ça mwasi abongi na kozela impolitesse te amona lokola asalaka la banda bomwana nasoki na makambo ke par amour mwasi il faut devant mibali il faut bata makalika mona otuni mobali na ndako mais na miso batata mobali sala na faute kanga munoko mais basi lelo na lupango bofani soko mobali atomboki muke yo bandi oganga 10 pourquoi tant mobali abimokotika na ba jeune fou na lupango o bakumisaka yo pose se bakenga mutamata te ngaba monelanga te depuis pa na biso attendez na bali mobali na soka sakani ya komona nga ozo prouver mobali pe ba camarade pe na lupango ba mona ke tomboka makasi ndoko ndozo bebisa libala na yo okamaka te baka kokumisa yo mais mabana banga mibali ko basona kateka yo balekisa ko liboso ndebere so c'est l'erreur te no pe so conseil lobby est un danger. Battez-la, le pote comme lobby. Vraiment, j'espère que ma maman me va se retrouver na bizali na bangwana na ndenge lobby mais to zwaka côté mon côté. Eza na ba maman me pe ba lobaka na ngambo ba papa. Ato saleli nyonso ato bomi nzoto ndenge nini. Mobali wana zalaka déjà mobulu. Mususu po komona mwasi ata asali biloko nyonso to tu ko loba awa. Na comité na dernière énergie n'est pas na rako se pesa mobile mais mobile il faut kakazo ça là eza mibali oyo balinga basi na l'air ya bolingo te mais na ba posa ya nzoto était sur ça comprendre vraiment au comprendre on a bien hein donc à côté na ba posa mais à kanti bolingo tanga umela moni ezaki ya ngote makamitenga je te livre libala ba mekamo kwa mungu te kokitote kota mbala moko soki te zela soza pressé ou là ta sapato ba kumisa za kitoko menzo za numéro na yo te libanda bazolo na nzoka yo na kati makolo pa passe était sur ça comprendre on a besoin de stratégie mama mibali misusu ba bi ko tcham basi bala mal à l'aise moi c'est mi kitisa linga mais ye soka za pia kana sur ça moi c'est bien mais soka c'est comme bon a changé okatela mwasi mangala makasi obunga mobali mabeta botana mwasi mwana na mama omi baleto misa teta linga te comment mobali ngofandira te va finga gouvernement mais mo zo anda kuneba na ne abota propre maramu te faut changer na yo exemple mobali amuti musala aye atini mwasi asomela e bière mwasi asombi masangane to mela ba champagne abo ba vin mobali asombi masanga tini mwasi akeso masanga nango mobali azomela masanga na miso mwasi na mwana mwasi atalaka ye lokola bango nde basupporter ye nde joueur na kati ya terrain aomelati asilisi omwana ntango atika molangi ya pamba susi ya mwana ya posa asikra ke lokota molangi ya pamba omwana kozomela yango boye elakisi nini nga mpe naza na posa ya sikre ya boye te mais tata azoboka omona mwana oyo ndenge botale malamu akobeba 20 tande mwana azokenda kobeba fo tata malamu soki asobi masanganingaka mela na mwasi soki mwasi amelaka te ntango ozoya kosomba tinda na sikre mpo na madame il faut faire ça comme si honneur tu n'as qu'à le prendre bofandi à toi ça va n'embongo te il faut le prendre là sentir que mobala linga moi sur dimanche le monde na rateka dimanche dans le parc bimala mo dimanche bena mama botambo ba ta tourti na coin ata bo keso mbelo côté botambo la après bozonga quartier be baké kolo mobali ye et puis ça moi si moi kilo na quartier mi balinga raté on remarquer au sepela sur na ba fille à quartier o ba 5 francs ba 200 azo tamula iki moi si ne ba sur na ye ce peut moi ça moni bonga benge aboni ko na zuya zelanga te donc so si ça moi si valeur de papa fille moko pamba na quartier or moi ça boté les ban ibali bongo baza ebele nazo ko sauter yani mibali mususu ata moi c'est pas nanga li papa na somba pas na singi bolingo nanga yo na singi li papa na misu na bino mba kuna natika na kongo pona yo ta petit des impoli na moi baso la te vita imana mais na butu zeme soko esoko to chaka mondenge ni sans dialogue faux schéma. Moi, si faut sentir que vous avez un conseil de repia yo. Na mona moi si a coufé la mobali a pia quelle famille va se pele babi a longo na passe. Mais moi si elle est là mobali na petit que na bungi si mobile. Pourquoi? Azaki ne lokote mais moi ça sentait que na kima mobile a pesa nga za mageto zanga kimbongo. Alinga nga na vérité. Mais na mona pe mobile a mbongo a kufa. Famille va regretter pour muta sofara biso ye yo. Mais moi si elle ba na zui kimia ki ne pona pe na pema. Azaka na mbongo mais tala bambanda kili moi ça m'a action na valeur te malgré tout mobala sombela kenda kuna jeep mais ba fille pembeni to bimana bango lokuma moi ça libale kenda wa pine barata alias mais tala bambande be ebele conseil na pesi yo
yango na opesa conseil kuta na mobali o alingio na vérité aza piakera konta kona ba projet na vie aux à l'aise que kuta na biscroye na mbonga zo pesa ba zo kumisa na libala mal à l'aise combien de basi bazana mabala ba 4e bureau ba sombele nda kuna jeep so lekina moyi mwana mwasi alukumu ye mais na libala mona mobile kwa sanza mbula ere langili kazo ya mbula aroyago un mois pas kenda wa yomi basi abu mona abimaki na boy abimaki na chauffeur abimaki ngandi po ba poser les camions bala mona na raté mais tika kibo mengo nyos rien vous mena là na mobile na kikuku mais total na chaque jour mbula matanga to bandi ata ofingso to na tsabalo kwa di pofote na biso te to za ba piaker mais nzamba tindi bana to sala ni to tindi na biso oui, merci pasteur John Aiko, en tout cas merci beaucoup na moni déjà plutôt Dieu merci bio kazo ça déjà signe to comme ko chité to comme ko déjà na suka ya rubrique na biso to sekato bina kasi bande ko ba comprendre ni mingo beti c'était na libala na bolingo mutu na mutatire par na ye siko lokwa to za ko lobela mamba libala pe bolingo na ningi to kota mukeka na respect pe hein ya ba pasteur ko pesa biso juste impressionnant pour na affaire utaki koleka ozo za toujours pe kanku ya évêque o azaki pe pasteur évêque mukuna yo yambaka ngondeni te nambaka ngo normal c'est que me comme isangate tantôt ba kosela et tantôt ya solo tantôt azamutu est-ce que muta na lobi ba bram ba priaka makasi nzamba sona ba bachaka ze mina bilamba na tu batela ka mitakala di pour un pasteur qui se respecte est-ce que biloko so moni pasteur aboti c'est que likana ça le matin mama azamutu akwai na likambu yo okanye na faute mais tantôt tubela ki déjà zongi ndela moko na nzambe samsa to boka mi se pona dalila ba chola ke me mission nzambe ko magisuka oya tanta kienda sana piège comment biki musala nzambe azana boyiko komele po bosala bo azamutu ngape ko komela nga usuboseka no pibia mutakala nga fa boyeba bon manabi bon ba okazana ba pratique nango ba pasteur musu bazana kati ba pratique musu sone ko comme na lobi na yo ke tozana mukili oyo tout peut arriver asenga yango te ekolele na coïncidence ezakaka na ebi na lobate mama konseka na opesa mutu moko ta kobeta tolo za mosantu et puis bango nzamba lokotaka jamais mutu mosantu biso tu bati biyoma nani akobeta tolo kende mosantu azana masumu te pa jiji ya moninga est-ce que mutu masimo bona bo est-ce que mutakala nango eza mitumi bale mutumi sa tutoka mutu moko ndeko ayo nanga mutakala eza mutakala so mutala na opesa conseil na vie moninga nana makambo etalinga moko fona résoudre ngo na pesa na kotana makambo ya bato ngana nzambe na bongisa te maketu na prière ba mona ngana memaka bible nana biyoma oyo batamanga na kuku fona sa arranger kokota lola oui kolanda fufu pesa pembete so sana ba chenge na kingule le karate vie aux hommes tala awa koseka nanu te porta lola to koti te kokamba versa bible sa kota lola te keba jamais lisumu moninga na obeta ngotolo lokwa kifunda na to mandabi la kwa sanya mapa jamais nana susika kendenga koya ki nzamba bongisa ngana ebi lobite na vie foka ka pasa moninga kosaka champion koseka mabia moninga to beta tolo ebi lobite to zabatu koseka na bika ke nzamba sunga eko simba bandi me aseka et partout ba frère chrétien bolemba te puis ko pengwa te likola pasteur yena nzamba kubongisa yo pe zonga na nzela to ya kende église protocole lola courage maté pasteur fortifiera biso soki ya zate mususa za est-ce que maté ba pasteur ba te yanga na lola fana ko ta lola no se ba pasteur maté ba te yanga po sima na boko ba ko tsanga lola kwa mwa muke mutu na tournai konséquent na pesi soki komela ki merci o bazomona babandira te so pe bakosela ki nzamba ko justifier so pe pengwa ki atubela azaka ya nzambe akozonga na terrain donc ekufelite biso tout ça challenge ça tokende lo les apete meza kaka to forcer ka to kutindike kufungwa ya sololo les apete meza kaka bandeko batalio bozona na de partout hein n'empêche que à la République démocratique du Congo bozi occasion bo s'abonner vraiment massivement na site na bino to sekato bina po awa mama la mwezara ba mate abo bozwango wapi nulle part ailleurs kaka awa na to sekato bina voilà Dieu merci bioka merci azaki na sima caméra ba image ya kitoko bozali kozwa to pesi merci azaki en même temps na réalisation na assistance à bande kona biso baza ebele na plateau na biso ya kitoko ya to sekatobi na kande bozala kebele pour na Rolanda biso. Merci beaucoup à vous. Merci de votre attention particulière que vous avez accordée à cette grande tranche d'animation to sekatobina. On se retrouve très prochainement avec le même plaisir. Au revoir.
toye na ba page moko ndamu ya kozongisa mutu kaka na nzela po ebaki na ela nini na zaka wapi tina na nini. Bo s'abonner na kati ya Toseka Tobina TV. Toseka Tobina TV, votre chaîne de divertissement.